Likambo ya kokamwa, mwasi moko amemi mobali na ye biloko mpo na baswanaki. Bolanda reportage oyo ya Magloire Kembo na David Nsala. Tala, bondimela nga na Kinshasa nanu tomoni te tokomona. Botala ndako nde bozali komona yango terrain vide, ezalaka boye te. Bandeko mwasi na mobali baswani, mobali ake mosala, mwasi akoti abeti deux tours na ba famille na ye bamemi biloko nyonso, ba rideau, ba kiti, ba tapis, tala na mur ecran plasma ezalaki awa na ba chaine musicale nyonso mwasi amemi yango. Ya kokamwa makasi bandeko ti na kati ya chambre mbetu na bilamba nyonso ya kwenda tala meme na mpuli batiki te lisese oyo ba musicien baloba soki locataire aye pa na yo bondimela ngai amemaka nyonso ata rido pamba atikaka te ndenge moko awa na ndako oyo bamemi nyonso batiki eloko te boyoka boyi ya bandeko oyo na mama lopango ndenge balobi. Nazosala na bango awa sikoyo discussion basalaki discussion na mobali na mwasi ere basali discussion eyebi ke na libala eh, discussion ezangaka te soki toswani toswani ti ere moko mpe toye koyokana ere basali discussion na mobali mobali abimi ake mosala mwasi abengi famille na ye kuna papa ngai awa eh, mobali abimisi biloko libanda ya kozwa ngai jipi mpe eye te ere jipi eye mobali azalaki te azwi biloko tu nyonso ake nango première course deuxième course mpe aye kozwa ake nango ngai napesi conseil ngai biko kokende te ezaka matata moko yoka température emati yo kamataka biloko na yo ya yo moko eh, okende sikoyo namonaka mwa joel abimi libanda awa abandi kotelefone papa tindanga euh, jeep tindanga jeep michel abimisi biloko na ngai bon ngai namoni yango kaka ndenge wana wana mama joel azokangisa biloko azokangisa azokota na chambre azobimisa kaka bima joel kokende te eh, vanda kaka eh, soki okende eh, kende kaka yo na bana lia température ekokita bongo okozonga nani akozonga ngai te ya solo esali mpasi mpe mawa ntango papa azali na mosala Nzoka na sima na ye mama asali mama na kuluna. Kuluna ya ba mama nzoka pe ezalaka likambo ya kokamwa. Kasi bino pe ba mama mapangu ntango bozali komona mwasi azali kobimisa biloko ya ndako ya boye, benga ata na mopanzi papa azala po esalaka pasi. Moto asombi biloko na pasi boye, atako bosalaki ensemble, boluka bobongisa au lieu omema nionso otiki abandela vie ya zero. Eh! Basi ya Kisasa mawa te eh? Oyo match oyo eza na yombo.